Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Kokosaka makambo te. Po mama na nga aza en vie. Yo mama na akufa kala. Mama na aza kindumba atikala na mokili apesa yo parce que yo mama nde aza bongo akosunga ye ya libala aza boti mwa lokwa yo. Alala na mbala yale batete baboti ya femme bâtard. Ta zoba zobo nga tanga kombo no comment outi voyage oye il faut ça l'émission na kombo ya Jaël tu m'as oublié je suis trop impoli hein so na appliqué yango okima tu, tu sais là où moi je touche je touche des mamas des enfants des hommes na obimisa mobali no amona moke aza na ndako na bimisi ye yo ofinga kaka belinda mpo ofingi jase esaka so mobali na nga te yebango lelo note toi bien na boja ya oboya nga note toi bien j'ai mon mari elle s'appelle J na bosukisa soki omoni ye okobetela ngai mosinzo sans problème po baguka oyo olingaka po olingaka noka bana mike po oza yaka nga to nkona nga ya 3 3 ans distance 3 ans mobali no États-Unis ya lesbienne a bien te longi mabe mafuala wana faux chéri lesbienne mwasi libala ya lesbienne ata ba mocassin mwasi libala ya ba mocassin ya ba patron na salite yo mafuala wana aza camarade na nga mobali no ya lesbienne ofotala mpe ba lesbienne ondi obima lesbienne na mabe bondeni lesbienne na mbongo moke bondeni lesbienne na 500 dollars, 800 dollars. Nga nyonso batambola nanga so osite nga lesbienne jala na eloko ofinga nga te yanga kotaka masonge ebele. Babenda nini? Kintiodi so moto asite nga ki alobi ke fete aza lesbienne, bato bakokamwa. Non, asalanga komo yo nga na obina ata kili tose lisoko ofinga nga tozo tosali te. Mibali eza obima na bango na vie, obima na bango oyo mbela baninga sans pudeur, oyo mbela baninga oyoka ata mawa te. Oyo mobala moninga na nga oyo bamona moto na yo mpo na TV na YouTube ebombi yo fille moko légère aboya mibali te. E tema ntsanga lukoki oyo ya 83 mo boye ngosonga na mwa mo baza mona 86 ya 40 ans mano te. Kebeza mpe mbaso wana mpe niveau mobali no moko olinganga aza te. Yo maa Newman te, makisa nabota na chéri bo te, nabota mpe nakisa Newman te, nazali mwasi akozwa ngandu te. So nga asala ye mabe na banda mabe na vie ya Jael o mokili eyoka nga lelo na girango nde natambola na motuka boye nasala accident na kufa. So nga na calcule ata mabe na vie un jour mpo na ye o ndeko na nga, ndeko na Gloire abimaka na Mike la Duchesse. Mais so Gloire apesi mokongo ake ye vie nyonso ya Gloire epa Mike talala na Mike la Duchesse. Botika botika bale. Koloba eloko wana te. Bana nya yoka nga na oloba oyo so ofinga mama biso, nga na ofinga mama ya bino te, na ofinga tata ya bino te, na ofinga kaka yo na bisika osala mbanda ya na zengi mwana libabe. Yaka na ozelo na biso makambo ya mano mana batika babengo mana rival no mbanda no makasi na mpe na jalouse na ndimi naza yango mpenza sikoyo mpo na mwasi presidence ezoswanga mpo ekoma na mpe na jalouse na mpe na keto na mpe na rage ekotinga mpena. Eh, bale basala bino somo Jonathan. Somo mpenza. Eh, oki malili. Olanda ngai. So Gloire apesi mokongo akei ye vie ya Gloria nyonso tia kweya na motambo. Oje nga nazala mobali ya nani po ekotana na ndako aza relation nani? Oje ngani oyo akotelaki mari akota na ndako ndenge novanda aza relation nani avant ye mare amine atambolaka na ye. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Nanda, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nanda, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya Voilà, merci, bonsoir, balandi na biso ya Congo Lisiba TV, balandi ya Kevin Padalekechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Merci à bonso bolingaka émission na biso ba vérité a na kati ya Congo Lisiba TV. On est là, y a pas de souci. Congo Lisiba TV, toza toujours na boulot. Congo Lisiba TV, toza toujours en marche. Congo Lisiba TV, toujours fonctionner, toujours kitoko. Suite oza awa grâce na bino nde bolingaka biso, surtout bakatiniste nyonso, bamama, bakuku, bayebanso bolingaka, bachinois so bolingaka Kevin Panda Lekechu. Oyo te bolingaka biso na kati ya Congo Liziba TV. Bo continuer toujours kotala émission na biso ba vérité na concert na ngai Fivette Mayamba. Biso tolingaka bino mingi. Merci na FBT misala nde papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo ya Gisèle Tati mama Versace Motema Prince Giclo Winner oyo atikaka nga te, balobelaka nga toujours ba conseil, balobelaka nga toujours mateya kitoko. Sans oublier à mon papa adorable Paul Fikipo ya maman Nathalie Fikipo. On est là, il n'y a pas de souci. Kevin Panda na bino, Kevin Panda tolinga mingi pe tosi mingi mingi ba abonné ya Congo Liziba TV. Toza brinza o fin de l'année o ba cadeau na biso mingi toza nango posa o bolingaka biso, bolingaka ba émission na biso. Toza na posa ba cadeau pour na fin de l'année oyo pour soutenir biso ya ka juste ba matériel. Oza na micro moko osalelaka te, olingaka Leke TV, olingaka Congo Liziba. Aide biso mpenza na camera, machine, ordinateur, micro, biloko tout oyo esengaka po mosala na biso évolue parce que 2024 tozozala na plateau ya somo oyo tokobanda po il faut tozosenga ba matériel ya makasi. Olingaka ba émission na nga nasala makambo kitoko, koezite te ya kotindela biso ata matériel moko po esepelisa biso. Fivette Mayamba lelo toza na ye malgré ba makambo eke kilikili, bakobenga ye Fivette Mayamba jalouse fille. Fivette Mayamba zuwa yango ya nini? Fivette Mayamba ata ngo osala analyse kaka pose yo obandi kosala jalousie, bato bakotraite na bafaçon ebele, toyebi te. Ba Gaulois ye jet set bosunga Fivette Mayamba parce que toyebi te babi ekomi rage, toyebi te rage yango ekomi ndenge nini, zuwa nini mpe Fivette ayoki oyo tokodeveloppe na kati ya Congo Liziba TV. Topesa ye nanu Fivette Mayamba, bonjour. Bonjour Kevin Pandole Kechu. Ça va? Très bien, ça marche. Ça marche, évolue très bien. Très bien. Jika mtala na plateau. Jika. Voilà, Fivette Mayamba, tout au nos dernièrement émission oyo, tout ça, analyse na biso sur ba concert, sur makambo ebele et ba bi bientôt là pe bientôt là affiche déjà ya concert ya Ferre Gola, j'ai des nuances ezobima bientôt là boye ba date na moi pour l'année prochaine pour na ba Gaulois tout o balingaka papa Hervé Jésus des nuances. Lelo toza na Fivette Mayamba lelo ekomi mwa likambo monene oyo lelo ye après kosala émission tobasalaki analyse, tomoni mwa likambo ye susu oyo elobami sikoyo oyo ya ndeko na biso oyo ba vérité oyo peut-être yo obombelaki ngai oyo ngai nayebaki te vérité wana nayebi te. Fivette Mayamba, tozoyeba te c'est quoi. D'abord osenga na Jonathan Dario, si tu es là, ozolanda biso, est ce que okotiela biso image ya une chroniqueuse oyo atelemi mpe aboyi, abi tika nkombo na ye mpe aboyi, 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 atangi nyonso, abi elingi te, elingi te e tokozonga juste après. Ba sans esprit, ba taureau sans arrêt, bayuma, bayuma. Yo naleki yo na esprit, kobukana te. O maîtresse, ntongo na obima, yo oza Congo, tu souffres, ok? Ta zoba zobo nga tanga kombo no. Comment outi voyage oye, il faut ça l'émission na kombo ya Jaël? Tu m'as oublié, je suis trop impoli, hein. So na appliqué yango okima. Tu sais là où moi je touche, je touche des mamans, des enfants, des hommes. Na obimisa mobali no amona moke aza na ndako, na bimisi ye, na obimisa ndenge okangamaki na Dubai, mbongo kozonga eza te. Ta mère pleurait là-bas na lopango aleki na bino afutelaka. Mama bino azokelela na lopango aleki no afutelaka kuna na Matonge. Akeluka nini na Dubai? Mama lopango abi akata o garantie, ozali na mbongo même pas ya ozonga. Makambo no tu nayebi. Omona ngai na koloba makambo no na télé? Tu vis avec des traîtres, toi. Toi, tu vis avec des gens. Mobali no États-Unis ya lesbienne abien te, elongi mabe, mafuala wana, faux chéri lesbienne, mwasi libala ya lesbienne ata bamocassin, mwasi libala ya bamocassin ya bapatron die na saleté. Yo mafuala wana aza camarade na nga. Mobali no ya ofotala mpe balesbienne ondi obima lesbienne na mabe bondeni, lesbienne na mbongo moke bondeni, lesbienne na 500 $, 800 $. Oyo aolalo aozwa bafoto no, aotindela bacamarade ne a na Paris, alobake soki oliaka mbongo na ye te, alingaka bando olalo te parce que tu es sale. Wana nduta sans espace oa katikati ya makolo mwindu. Mobali no lesbienne, comment une femme, mwasi ofinga moninga mwasi? Mobali te, mais mobali ya lesbienne aofinga mpo bacamarade ne na Paris. Tuna ye, tika nayebaka ye ndeni masa ne moto atindelanga bafoto na ye ti na motakala no asali tokela na Lemba ere nanga azali master no te, nayebi ndeni okende olala na Lemba. Mobali no Jansi ya camarade na nga, olingi tozonga no na terrain oyo. Jansi otya na ndako, oke, oke Dubai, otiki Jansi na ndako. Nga kipa vie na yo. Mama bino okelela pa leki no mobali aliki kaka kolakisa vie na internet sikoyo akekangama na Dubai mbongo kozonga eza te mama lopanga kata o garantie ofuta mbongo ya ndako te mama lopanga kata o garantie ayebisi mama bino embargo so oye te babimiso na ndako oboma terrasse mpona kolakisa mokili que tu vis bien alors que tu souffres oketi Dubai likolo oluka kolakisa mokili mais tu n'as pas d'argent ma chérie kokipa vie na nga ta les insultes j'assume na finga makasi yo finga te yo finga bato ba maso ba mabo ba makaba tout yo finga yango te yo sala émission jour omona nga photo na Fally Ipupa tu me calcules trop ma chérie. Voilà tout komona image ya Jael ya Jael show oyo auti koloba wana eh, aboyi mpenza na nkombo na ye alingi te mpe asalelaki biso susu audio j'espère abitika nkombo na ye eh, alingi na ye te esala vie na yo yo ya kokangamaki na Dubai kuna osengi kolela pa leki na yo ya mobali bombelaki nga sikoyo mpo na nini ke Juvette biye okindelaki ezalaki ya manioka ya mabe oyo ta lelo verite Jael ayebimisi yango eloko nini bowela na Jael mambo esila moto moto osala vie na ye mambo esila ndeni to na polemique mambo esila ndeni ye aza elombe afingaka ngai na bamama na ngai nga tika likambo te nga mpe likambo natikaka te nga mpena fivete meme natika likambo te so emati nga kaka na oya so atikaka moko na bangi Jael Est ce que nda voyage bongo na wuta afuti na te nalia yaka c'est normal parce que yaka nakenda na avion matcha afuti Lubumbashi Lubumbashi azwi motuka akoti afuti donc moto avoyage asomba billet akenda aller sans retour yo voyage ezaka ke moto asombi billet na ye ake voyage aller apamba simple nake tikala na Dubaï Yabeti combien de Dubaï combien, combien de semaines na Dubaï 3 semaines plein vous dites 620 dollars na hôtel mpona zonga Kinshasa j'ai Tu savais que nga Fivette Mayamba na leki na miso tout sauf rien. Bato babengaka jalouse lelo parce que eza monde na réseaux sociaux. Yo mo oza na oyebi que Fivette Mayamba c'est pas une fille jalouse. Pour nako ba nene. Nga na bandi musique ba camarades na nga tout baza ba danseuse ya Tshala Muana. Meme na F victime wana. Azalaka masta Fatou de Sosa. Masta Huguette, masta Pamela Nicaragua. Farani wifi petit tiara Anya. Olanda nga bien? F victime wana. Na droit chemin. Ba camarades na nde babinaka. Harmonie Tindo. Olanda nga bien? Toyepa Tshala Mwana à l'époque. Masta na nga. Sandra Bakampa masta na nga Bijou Mbuyi aza na Paris sikoyo nièce ya Tshala mwana papa Noella Mudiandambu Mudiams aza sikoyo na Londres mm. Jose Ejoka oyo tovanda na bango jour auta ya Belgique mm. tovanda na ye wana masta na nga Natacha Lundulu Ege mama na Gloria mère double ba petit na nga ba Rosa oyo akufaka auta Natacha Kwera aza beda Tshala mwana tikala kuna À l'époque wana ba camarades na nga bakie poto na 2009 nga ke Dubaï na 2010 Igeta ake poto na nzela Maroc bakenda concert ba Fally bakima bakima na Maroc Fatou akota Paris Igeta akota Paris bayokabana Fatou ake Belgique Igeta ake Paris nga na baninga ozalaki lisanga bakenda poto à l'époque kala sikoyo ya bango jalouse te boka moto nazwa na cheche na quartier te mpona apesa cop ya joueur moko basepelaki na télévision na émission ekoma jalouse na ye akutanga na quartier te na valada na lemda na pika misisa ozalaka mi proche na na latino aza nini na vango Valérie Lito tobina na balora mombili cobra bakenda bapoto baacademia te bakenda betasi na kofi ye moko amitas bakenda poto baforce ba monde arabe juju mba babeta baefrakata ata mwana bazambrota bavirginie banana mulenga bayama pichu dembo ngala pena danseuse moninga soki ake poto nake jalousie par rapport à quoi donc les jalousie par rapport à quoi lere aza da anniversaire afinga ferre gola oyo aza président na ngai nakosa taki nakobango te na otanga nkombo no jael mokuse moko tindo ya mokolo mwana kanga ata 83 azwa na vie te azwa vie na réseau sociaux na retard abi nzambe apamboli ye apamboli ye te botikala nzambe na babétise non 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 nzambe apambola moto mabe te nzambe lamu okende na ngonga na yo ozwi mpe kimia otambola lese yo na voyage ya pasi ya difficulté tous les moto baloba likolo na yo ntango omili mpoka live na elongi na yo na nkombo na yo oza poto okambe kata prison totyaka nzambe te na babétise tout le temps le bato bazo attaquer nga jalouse moi je suis pas fille jalouse moi nake Dubaï na 5000 dollars die bato en parler bana nga baza nasomba ba bijoux ba chaînette mpo natinda na poto batekela nga. Nakanga terrasse na nga mpo espace eza mokie. Nabulaki te, na na makambo ya terrasse nao te ba merde. Nakende na ba voyage na nga. Na YouTube oyo nga na profiter na nga, na mayele na nga, na nde nasali mosala na nga, nazwi mbongo na nga. Na envia ni Carine, ni Afi Laurent, ni Leketchou, ni, ni Cynthia Wadol. Ni o Janvier, o Peggy Tita, o Nyamakor, o Junior Daso, o nde tozala biso nyonso na na envia te. Lelo so nga naza boye na grâce na yo, Dieu m'entend parler. Amen. So naza lelo boye na grâce na yo, nabuka mabolongo na ngai. Nayebisa Nzambe mpo na yo, oke toujours liboso. Amen. Nayeba yo na nsima na bango, na nsima jamais, jamais sikoyo fungola motema te. Mais nayaka nasala nyonso mpo na bolingo na bino nyonso, naza na équipe nationale mais nakotela tous les moto azalaki wana. Ah oui. Par amour. Nga mama biso aboti nga na fille unique, à part ba cousine na nga. Donc ndeko ya mwasi camarade akoma lokola camarade na nga, maka mama na nga mpo na baninga. Jeanne ndenge aza nayebi ke Fivette alinga nga. Eloko mama Jeanne epa na nga jalousie na motema mabe parce que na YouTube nga nazwaki. Olingaka ye pona ke lesbienne nde Non, moi je suis pas fille lesbienne. Oza lesbienne. Naloba ngo Nzambe alola oyoka nga mutu afunga makolo na nga alebe na nga lidesu Nzambe apini nga toute ma vie. Baninga nyonso batambola nga so osite nga lesbienne. Jeanne aza na eloko ofinga nga te. Yango akotaka mensonge ebele. Babenda nini? Kintiodi. Soki ta cité nga ki alobi ke Fivette aza lesbienne, bato bakokamwa non. Asala ngo comment? Moi je prie. Nga jala kuta nga difficulté na vie te, akuta na kata latino na pika mtisa na vanda déjà. Amanaka ba bino 3 semaines ekomela chantage ekoma koloba o Jaël liboso. Au moins que tout ça c'est du mensonge, c'est pas la vérité. C'est pas la vérité, c'est du mensonge. C'est du mensonge. Pourquoi ça Pourquoi pourquoi tout ça olinga ko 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 se faire ko se faire ko se faire graver na ba façon moko boye oyo eza ba biloko moko boye eza ata motu na makolo te en fait. Nga nayamba ye lokola ndeko nga nayebaka à l'époque nazomona lokola mwa moke po azalaka nzoto mikie nazomona lokola leki nzoto wana azalaki yaya nayeba kuteka biso nakali sona kati ateki abota na tuni na singa bi mwana na bota ko baza benge poale auta maison mère nga namoni namoni adena la samba aza bina na maison mère ayaki danseuse na maison mère lere aye quartier latin basala teste na bango biso na zamba bango na mont fleury toyeta concert ya ouverture eh, non eh, sortir ya brakatabra biso tokuti mofe tokuti bao babima na mont fleury na kamani ngo ayaka ne soki blanche azala ndumba po azala ndumba na cheche azotambola azotimba na cheche non non je te dis la vérité faut la vérité nga kosala te je parle la vérité totika totika otya youtube mascarade nga nayebaka yo nayebanga liboso ya jael nga abeta masolo ya biclinton timi abeta yango pourquoi masolo eske nga nayeba yango na motu nanga eske na miso nanga biclinton akisa karine na motuka c'est archi faux naloba ngo na télévision c'est fort archi faux tolingaka te lenga na osala ferre gola mosala ene nene individu moko boye fille moko boye ngai na lokota na ngai mpo napesa kopa jogo moko boye ojo nabenga ye azala na mofleri baza na zamba ngai asala émission na maka motu na kati ya plateau na tvs1 maana oyo abenga na mbanda na ye poza nakomi na poza abengani ngai nazongi ndako pesi nga tanga koma joueur pona tanga koma joueur na ko marcher ba moto abengi nga na téléphone ah mayamba po ata mbala nga beta na vita à l'époque ah mayamba potion bien ah nasepeli na mwana mwana mike boye namonaki wana nga bina azali liboso boye ah nayobenga na sina bina si mwana na mokusi azalaki na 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 tone na émission na joueur moko oluka ye so bosisi wana concert osisi concert to bobimi zamba boya bokutana na chance depuis kala po baza koluka te ya chance te so baboya kodio ata chance te Mutaka confirme te rode obenga ngo chance. Rode ya chance te. Bazui bapesi yo mbongo. Ya chance te. Ozowela nini ya Jonathan? Towela eloko te, towela eloko ya za ngambo, anga za ngambo abe. Toa pena de côté. Ofingi faire egola na ye na makambo no. Tofinga mama musique, faut tolingi ba vérité, ba vérité ebima nga na opesa bino explication normale. Babi yo nde ozobokola mobali na ndako. Nabokola mobali na ndako. Oyo akosala te. Asala ngo makasi. Ye vie na ye, kasi biso nde moko te yaya. Lero ozwi Christian Newman na émission epa Tracy osala émission olalisa mbala maseka miso oye eh yana tombe na ngai okelonga zemi ya monene mpo na garçon moko boye mpo ozwa zemi na ye oluki bato bomeli na bareaction na basi na ye eya nini kipashe mpo obokola ye mpo amagodoma oyo osala oyo bamoninga pourquoi ngai ndako nafandaka na mwasi aleki na nga na mwana na ye aza bebe aza na 3 mois Nakobokola mobali natia mobali place apesi nga azalaki mwasi ya gentil te wana wana information te nakoma mobali ya lors nakoma na je. Lemps oyebi te. Wa makambo eh. Mutu apesi yo rapport ya gestion asu mwasi ya gensi te nga. La relation coupée. Esila. Na rasu na ye te nakoma garçon lox. Mutu tokosala vie na ye te. Tosala vie te tosala vie. Ofingi Ferre Gola, omanke Ferre Gola na oya kaka. Ofingi Ferre Gola, ofingi na oya kaka. Naza kaka wana parce que nga nga je moi je travaille chez Ferre Gola. Fivette Mayamba. Naza wana. O manque ba gros pour toi. Pourquoi pas otiki moto alela na ndenge na ye? Of course, ofingi Ferre Gola te na oye te. Ofingi Ferre Gola te na olobi makambo na bino te. Abi akomi abitika oyo atika. Otiki Ferre Gola nga mpe natiki yo. Là c'est ça. C'est la vérité. likambo oyo ya Dubai okendaki ozanga ye passeport abi. Euh, passeport okenda Dubai te nini? Non ozanga billet ndeni nga nasombi billet. Non osala vantard ndeni. Mutu tout soki okende te. Voyage poto esanga pasi. Biso baso bakanga na bana poto ti. Mm. Nabeteli yo te. Mm. Yo bande bakenda ba poto. Aza otala babona olia na bango. Partout bakendaka na nga. Bakenda soki poto batikanga. Bosiko eloko lokwa ye. Oyo bakenda kobina na miziki. Nga naza na YouTube boye. Elengi ya mwasi. Moni echolisi ake. Bada mobali nabengisi ya match avion. Kaka nabimisi mbongo na ye akewa. Nde boseka baseka keke. Nga na ye mbala moko nakiti na Charles de Gaulle. Oyo lokola moto oke na tembe. Oki na tembe osuka na tembe. Oyebi elengi hmm. nakotela Karine parce que Karine baza motu na okotela Karine mais yo moto ofinga Karine na obota te. Non, c'est elle. Je jure, je suis la tête de mes enfants. C'est elle. Aza ndoki nde omona mwana na bo. Ana rapidité maloba parce que amona mais l'autre kuna bosa na mutu na nga. Nga na zemi ta. Po banyokola nga na zemi po ba chinois. Ba torturer ba benga nga masu, mama biso alela na kombo na ye. C'est elle qui a dit ça que mama biso alela na kombo na ye aza zemi akomona parce que anda nyokola nga na zemi. Mais c'est toi, c'est toi qui a dit ça, c'est pas moi. Pourquoi olatisa nga question ye moto olobaki non kaka na mongala nga mpe na mongala ya motandu ekoma na mama beni bakongo baza motema mabe biso banga toya mitema mabe te ana haine baninga kaka na beta tatouage moko akoma awa naloba te mpona kotisa karine na kati awa de nini na ye page facebook na ye etiaka bafoto moko akabola kabola babilongi na kala bo mais ya aloba na nga ke omona tatouage moko atia wana basola na moninga akenda na ndako na ye Ouais, ça fait Karine envie ya Karine. Donc malem malem. Tatouage moi abeta na kingo awa. Kiss na ya domination yango so otali. Alors fa Karine malinga Karine te. Est-ce que nous avons Karine na Karine koleka ye? Wala bazala na moninga place ba moninga ba bebani na mutu ko faut doubler moninga otikala na mutu na ya kende. Bato ba ko sala intervention pona ta ba fille ebele ba na poto wana oyo bozala ba équipe nationale. Natala bino opesa nga mawa. Naseka na moto bobenge bobenge ndeko. Mais alala lala mibali na bino. Alala na ba John na bino. Tofanda na Ndiaye pena boye wana yebi no nakotanga kombo na na équipe nationale na ye. Wana aza na Ndiaye. Mwa Mike pena alandi ye ti kuna ya pena. Oh ya yo nde mebi kenga na bima na Mike. Yo ya biso na bima na Mike la duchesse. Hmm. Po ye aza kotambola na Gloria. O ndeko na nga ndeko na nga po ndeko na Gloria te. Ndeko na nga ndeko na nga aza bien Gloria. Nga aza kotambola pe na Gloria. Mais nafinga Gloria likolo na ye. Mpo na bolingo oyo abengi ke na ntina kokotela nga te mpo bato bayoki aloba azwi monoko azoloka mikate emeli mafuta. Olanda nga nga azosona Gloria très bien. O ndeko na nga ndeko na nga Gloria abimaka na Mike la duchesse. Mais so Gloria apesi mokongo ake ye vi nyonso ya Gloria epa Mike. Talala na Mike la duchesse. Botika botika bale. Koloba eloko wana te bana nya yoka nga na oloba. Oyo so ofinga mama biso nga na ofinga mama ya bino te na ofinga tata ya bino te na ofinga ka yo na bisika osala. Mbanda ya na. Euh. Ben oui. Ozo benga mama na o. Loba vérité na mama na. Oka kapilita lokuta, oka kofinga lesbienne te nga salaki lesbienne te. Ata pe na sala ngo ezanga babeli na kintsodi yo te so pourquoi? Eh bale basala bino somo Jonathan. Somo penza. Eh, naki malili. Olanda ngai. So Gloria apesi mokongo akei ye vie ya Gloria nyonso tia kweya na motambo. Oje nga nazala mobali ya nani po ekota na ndako. Aza relation nani? Oje ngani oyo akotelaki mari akota na ndako ndeke novanda. Aza relation nani avant ye? Mère Amina atambola na ye. Mwana mai aya pena lela. Ya otinga te. Ye nga abimi na ye tabi ah nga nayoki nga nasala yango parce que mpona mama Emily oyebi naloba likambo ata mpe nayebisa ye nga ba biso mokuta yoka na ndia okuta biso boye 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 awanganaka ezalaka vrai. O mpona mama Emily nasali eloko na mpona mama Emily oyebi okoma bana na ye nini nga na bino alala na ye boye ye awangana me aza kobima na ye aza kobima na ye ozalaki ekiri nyonso wana. Nakotanga kombo baninga te mpo ezalaka genre na nga te. Naza na baza na esengo ya moto. Bino nde bofula bopesaka ye makambo. Surtout Carine. Lere afingi Carine. Potaki poto oyo na deja Carine. Aleli bazofinga mpo amema nga na poto. Oyo olelaka te. Azofinga mpo amema nga na poto. Amemi yo na poto. Mpo oza fille ozwaka te. Yo na étoile te. Osila étoile. Wana orati. Pona poto na ndenge ya YouTube ata na mobali moko invité yaka yaka na Lubumbashi yaka na, na, na Dubai yaka na Afrique du Sud yaka na, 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 na Maroc otambola te mpo mobali abengisi baninga à l'époque ayeba de akutanga na mibali nini abima na bango ala niveau mobali moko te onga na ye peut-être na Afrique je sais pas mona kini namoni na niveau mobali ntangi na 207 na kini nga namoni na mobali ya malonga te tadede motikile Ezanga nani? Nabotaka na mwana babembi ngombo wana. Mwa bata mwa moke. Yesu abokoma na makambo na ye. Dani Kule. Ebisanga nani? Cédric Yamado. Ba niveau mibali nde bango wana. Mais je te dis la vérité. Yo ebisanga nani? Ata akoma jansi aza à l'aise komba jansi. Jansi aza musicien te ayebani te. Nga balayelanga trop te nga basalelanga trop te nga aza mobali na nga mwa musicien tobetani 7 ans. Ya osamba te. Quartier te bayebi, chez les karma pa bayebi. Nabali na 2014, nasaki bondumba pourquoi? Avant na pas biso na kalembele mais combien d'années? Bi 3 semaines. Dieu m'entend parler nazanga Kevin na Kitani. Maman, tika maso, j'ai mona passe. Na poto moza kimia ti. Il va pas biso 3 semaines. Une semaine, deux semaines, trois semaines. Tika tika kosa bato. Ko ma chère. Tika ko. Yo ye pa na biso na ba valise ya minene ya kuna na kuta déjà na ba valise ya minene oye. Na kalembe tovandi tout de quartier te tobenga ba nasi o ba nini o ba valeri bopesa koyebisa biso tovandaka na to combien d'années na ndako na biso. Na lopangu na biso na kana bimi na Mirador. Tolongo na Mirador toke Kongolo na yo waka 3 semaines. Ake futi na maboko na biso. Ake futi na Kongolo na maboko na biso. Mama na nga tia matia azongi Afrique du Sud. Aye kozonga Kinshasa. Tozongani lisusu. Nga na hotel nga nabeta to vanda hotel na hotel nini nga na vanda hotel balala de fiti. Tolala hotel nga yo tade. Biso misatu. Mbongo futa hotel eza te. Chaque jour futa hotel eza te. Babengani biso. Bakisa so na ekobolo likolo na moto, moto wana mbongo na eske babengana likolo na nga. Batia na ekobolo. Oyisa nga ya kende pa biso biso na lopango na lopango na adresse na Luozi. Bapena na adresse. Babanda te ke bima kende tika nga na hotel navanda non mbongo futa hotel eza te. Batie biso na ekobolo moto. Na biloko na biso etika po atambola na basaki lokola bambadi ya fufu atambola ata na mikumba. Batie biso na moto na ekobolo likolo nga eh lala elonga biya na okoka te. Donc cité vate pas bon pas bon cité vate nasala 2 jours wana na pese na nzoto. Yabia yamba wana pese na. Ay mana pese ya mana pese yeto sona pese ngo. Ay mana pese ndeni. Bonga yamba na nini? Oyo nga asalisi ya bike eza nini? Pese te. Ye salisa na maladi. Navoi pa moko deux jours nga naye kozonga pa biso na Luozi. Famille ya mikusu eleki basalisa nga. Wato tyo bina. Naye kozonga Luozi. Eleki kaka 3 jours. Navandi boye pa nso ya na problème na mona ya Jimmy na bango yo otiki na mutuka. Biso porte na biso. Ya nde yo na fai na ba d'autres te nga. Moi ya tede te, ayi bazo kozonga ana lemba. Kaka ndenge ya ya mbala moko avanda. Tozali tade tie so. Ana zemi ya munene mutu alongola yango. Ola na kabose na zemi atade na libumu. Lelo oza vie salite. Nga alingi soki ba mettre pe victoire po zwaka mbongo. Na ba prophète na lingisa yo po zwaka mbongo. Yo so kutanga na vie na na stabilité nga avanda na pa biso nga pa bino koto wuta na yebi to fi sans adresse. Ba adresse na lemba, vanda na lemba. Tafi wana mutu akufa boma nana. Yo boma nana ti. Fi aboma nana. Oyi mwasi oto fi oto boma nana oyebi ye no. Vie na ye nga nayebi yango te. Oyo naloba oyo nga moko namona na misu na nga. Le passé na ye moi je sais pas. Nayebi na nga kota awuta te. Nayebi adresse na ye te. Nalala pongi na lopango na bango ta 3 jours te. Nde ya kolanda nga tovanda matongi. Osala émission na ye ti. Mambo ya Koffi Olomide. Nga na opetele Koffi makambo na nga. Mpo nga na bela dasila Koffi Olomide. Na bina pena na quartier na ba archive na beta ba année. Osala émission na ye ti. Ke nga libala libala na nga ekufa matanga babia. Ye abimisa nga mokili na télévision. Yo yamba na silikela yo te. Nesaka pourquoi osala biloko ya bongo? Afika ya kotetika mono te. Mpo na Koffi ke ma prophète alokuta osika Koffi kimia lelo Koffi komi mabe ye aza na sita quartier latin nini abi na liboma sindi alakisa image na liboma sindi mpo nakoma osambela nakoma daa monene abimisa elongi na liboma sindi oyo abina okola telefone nanga omona ngai na Koffi Olomide Jaine Osonga Nina Vangu Mami Tazoma badesida quartier latin ebelenga mo fleuri ebelenga zamba. Afundi deya Koffi na poto. Ana droit afunda Koffi na poto parce que Koffi afinga te nde afingi Koffi. Wabisa image nyonso basa poto bato bazoba ba te. Ofunda Koffi Koffi asali yo nini? Ana ofunda Koffi Koffi asala ye nini? Ana ofinga Koffi asala ye nini? Kosepelisa motu moko osali eloko moko boye parce que ozalaki na besoin omata kaka avion oyo ya poto. Mais oza mwasi ozwaka fille de chance wana étoile bunda mobala mpe na poto na mbongo na oza à l'aise. Yo oza fille de chance koleka biso baoyo biso bitula nzoto epola nzoto salite toyemi mbeto kosala tokanga bandako po totula toa salite makolo so makolo salite. Yo mosusu sikoyo propre koma okolinga ofinga bato bamitakala ebima libanda masoko makasi lokola liboke lokola mbuma tennis. Jael ofinga nga mpo eza télévision, ofinga nga mpo otie caméra ozi monoko otie mopanzi, ofinga nga soki otie baplate na moto osala lokola matiti batumbi sikoyo ekauki makasi angi batumba ngo na moto wana poto peye ke boyi oyekola kofinga nga kofinga nga mpona bato nga nakani elako kaka na makofi nga lobiso naloba te nga tokutanaka ata na poto tokutanaka ata soki oza tokutanaka ata tokokutanaka kaka ozo toyebanaka oyebi kati na omona oyo eza liwa oyebi oyo akoboma nga ndenge obomi na mbasu mbasu te na obeta ye makofi nga abokela moto maladi te ya mbasu ezalaki zona nabokela mbasu ndeni taza zona nabokeli mbasu ndeni moto ana zona nabokeli mbasu nzambe nde azoepargne ofingaki ye sida sida ti lelo azala nango oyo ozala na sida te yo ozala na maladi bokende basali yo test non non basali test te bota sida bota poto bayaka bakenda te ezalaka interdit odota poto ana sida pa ye kina mati ba viazo poto aza pa matiaki poto te lelo akei eza problème te oke poto oke poto toboyi te c'est bien bon oke poto te oke poto mongebe bamemi yo ngulu ata na 100 francs yo binti yo binti dépense osala yo binti fi fi bobimisa mbongo eta Turquie ata Dubai wana mposa dépense omoni tosala dépense combien aye mosala nini tosali ya mosala te mosala mosala nini osali asali mosala nini yo afinga bapaka baninga mpona poto lelo mama mingi enyema oyo afingaki aza wana abosika mingi enyema ye moko te mama na era ramise aza wana abotika era ye moko te ana bana mosusu mama mi mpe asona aza na sa mabele mama Marie Makese mama affaire egola oyo afinga oyo alala na mwana na ye bafere alala na papa fere alala na mama na ye Kofi alala na mama na ye basa poto oyo bakalo mama aza mama azalaka na poto azalaka na Belgique aza mwasi ya poto obosani ke bato nyonso oyo ofinga na motema na bango yebi yango tozelo na poto ya obosani nga manga kobota nga aza mal éduqué lokwa yo te mal élevé lokwa yo te fille ingrate lokwa yo te sango na motu na yo lelo nde navandi na kisi ya leka na be zwanga bien mpona mosusu nakoloba boye mpo nakolata kutu tolata nga ata oza na poto obeti 100 ans otema na nga na sap te zwanga mpena nde natemi na nga kaka boye nabeti cuire na nga si oza idée oyo te linete ya Chanel saki ya Chanel saki mpena chemise mpena ya bien boye ya kano batala kutu mpena boye na kikupa solo mpena bavela 75 $ ozwa idée wana te Jael na maudit jour nayeba oyo na vie na nga mpo nakangama na moto ekoya ezala jour moko ya malédiction mpo na nga toute ma vie ezala jour ya malédiction toute ma vie nga Fivette Mayamba na maudira journée wana ya kuta na relation lokola yo nayebaka te ezalaka kindoki ezalaka semasi nzambe apesanga parcours ya nzela ya moto ya motele nini oyo nalinga na motema lokola ndeko nga ndako na nga natikela ko chambre ya lala ya sala boye nga nazwa lokola ndeko na nga natikala kosala mabe na vie te aza na mauvaise intention na kati ya bapongi nayebisa nga bi tokolala nao na se tokumbana na losambo 5 heures kit matinale abengaka na wile alo yaya oza wapi mwa mobali mona kuta na wile awa alobi nakokufa lobi oza wapi yaka tokende prière mama pasteur Mika na nga di matin parler yaka toye na prière somba mungwa somba huile badeklare likolo na ye aobanga tokende na lala na tiko te tolala na yo topriere na butu totan tozonga bolamu na ngai eganga c'est mpo na okende na nga poto ata après 5 ans je pars en Europe c'est pas un problème pona voyager sur bientôt là ah da visa ebimi nake sur Dubaï tiango na motu na yo na Dubai natikala osufri te nene ya camarade na bino aza kuna botuna keki ti Dubai eza mboka bavivaka na baséjour ndenge okoti fo na calcul nyonso complet likolo nango yosaka na mama na yo eza mama na mokili mama na biso ke emoni epo alela. Mama na nga kemoni ya mama oyo, oyo mama ya biso alakela ko mabe tiango na mutu na yo. Losambo ba mama oyo ofinga yango ezo torturer vie na yo. Ba mère tout oyo lelisa po ba zoba na bino ba koto ba bizero ba benga ba ba tufi na tout les moto finga jalouse tufi na ye bembe na ye nyama na ye imbécile. Zoba et conscient. Bovanda na mutu moko boye boza makambo te problème te moninga moko boye olinga lokola okufa omonake omona mama balala lamu kaka boye tout okoteli nga poison bino jala kufa nga linga na suka place nini biko linga na suka biko linga na kende nasamba na ebembe bango bandimanga mpanga bango bango bandima ngai moto yango andima alinga aza te biso ngo babalukela ngo mona pelenge wi eza ya solo kaka autopsie beleza poison te po moto to asalaka eza poison ah, nde apesa yango bosekela nga nini mabe na yine par rapport à quoi ake pota ake wapi toke paradis nga awelelaka ne éternité po nayebi biso nakota life to nakota lola yo nabongisa na se na nga mpo lobi na nga toujours nazala toujours na maboka nzambe nazala na kimia nga na kosala mosala mpo nasepelisa patron na nga te mais mpo na bato bazolinga biso lelo ye eh, parti patron na ye azotambola aza à l'aise mais ye sikoyo mpo ntango oketambola elenga mpo tofoka bima kotambola te nga na kosala eloko te mpo nalakisa mokili ke nga naza elombe non nga na na bana na nga nga bamasa na nga to oyebi fivete mamba tofingi nga tuna ba hmm, ofingaka mpo yoka otona elekela ba basekaka Mais ba pasi tomona na difficulté tomona. Pe tosepela ensemble. Soki osala mosala na ngai ke na gauche mais okosa kaka olamuki olali olamuki mpo anike likambo ya mokie oza mapala no yaya kosala blague na vie te kosakana te ebi combien personne baboyanga mpo na eloko wana na ebandeli ebandaki bato ba evitanga na perdana bato combien oyo ba evitanga Na tata mafuana aza meilleur ami na nga. Nakende nalemba na nakende nalemba fleur pe asona ma copine le 40 jours na ye. Azwa bima noka po ozwa bintu mabe afingi Moto amona atika ofinga aloba ye alobaka aza na ba video ti. Po na tindi yango te. Azala lesbienne tata mafuala. Na tuna ele yango peut-être. Ye ndongo sa coach. Oyisa coach ya ndeko na bino. Nzo nde mobali na yo. Coach wapi? Ta moko oyo azala eyinda awa. Yo ozala mosa coach ti. Oh. Okosana oyo ndeko na biso. Tela verite. Oza azalaka presa oyo akosela makambo oyo asala alati yanga yango na nzoto. Oh. Nga ata otuni dasi na quartier latin, ata otuni nani. Nabeta nene eso na Dubai, nga bini nene eh to oloba nga zela eh mwana elasa lesbienne. So lelo mwana sala yango, est-ce que nene oyeba yango? Nabeta toseki kutu nga biloko wana nga biloko wana molimo wana te. Nabeta ko pe lisolo elekaki. Nayebisaki yango. So asala yango no sala yango. Nana masa na ida edi bayebisa nga bisala lisumu nyonso na monde tout sauf lesbienne. Elisumu nzambe alimbisela yango moto te. Tata mafola ye bosuka ye ndenge nini? Aza camarade na nga. Avanda na nga ndako moko, d'ailleurs kata lisolo na bete lisolo ya tante wana. Po yo bombe makambo mosusu pe te. Yango na bete ke tata mafola aza mobali na nga. Dayoka. Esi na beteli ye lisolo wana ke ya naza lesbienne na ye. Yango apesa kaka mbongo po aliaka liaka yo. Alia nga tomonana nga na ye awa, aye Kinshasa tomonani na ye une fois. Aliaka mokolo nini? Parce que olanda na lemba te azalaki na mwana na mobali na ye. Bavanda na lemba. Réputation tokenda. Mais c'est pas un problème. Beaucoup de choses beaucoup de frères sont baboya tata na eloko te. Yini isa bato ke nazalaki mwasi ya coach na kosi ya grâce makambo ke ba video ya grâce ezalaka pa na nga mpo ezala biloko ya bato ezalaka pa na nga ba vérité nyonso coach ayebisa nga aza mwana maleke so ndoki soki azoloba nde azoloba na tv nde azoloba bobo abiki ya wi oyo mpenza ko mutu je nga leki yo na mayele je suis intelligent plus que toi trop intelligent moi plus que toi toi tu parles beaucoup mais oza zoba oza oza sagesse nga sikoyo na sagesse plus que yo yango moni vi na yo eke mbangu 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 toza na bordi bu osuki na nzela mpo na moni poto eza paradis lelo obengi karine kuna fille wana journaliste ya belgique donc ye na ye mpenza na ndenge arando ye moto aotyela kuna se na ocomprendre te fille wana fille wana ya fille wana ya belgique ya journaliste yo olingela ye bulu na moto ozalaka na haine na ye mais là mosusu aza mongala lokola nga tokosilika mais nabosana likambo mwa facilement mais obosana likambo te c'est bien oza rancunière yo okutanga na mode ya vie comment yebisa na bato akuta ye nde nini okutanga na mode ya vie nini nakende ti mpo mobali na nga joli parke tolali nake boye ozonga boye na yo mokumba na nga saki na nga donc oyo nga nasala na vie eboma ekoma yo nde moto osalela yo opesa mbongo olepa biso opesa mbongo olepa biso combien de fois mais c'est normal oza pa bato bolamu eleki ebele tata mokili eza normal oyo yango eleki ebele ke plus que ye nga nayeba na ngai ye te nazwa ye na kati napesa ye kopo utaka aza ngo ndumba cheche ye quartier moto ayene koma vion wana yaka ne quartier te bakala moninga ne mo blanche andumba ti lelo na cheche bolamu ne olobaka te kaka mabe bolamu nde na oloba ngo nde di aloba bolamu na nga te bolamu ya bolamu asalelanga na vie soki aloba biso nde eza bolamu. Yo nde oza boye, nga na bapesa bolamu na mpo olakisanga koloba mbisi. Olakisanga nini bapeshaka mpo lelo nakoma oyo naza lelo. Jeune lakini nga na ndafuta na ndaka ba $300 oyo ofuta te. Na na stabilité oyo ekabola yo oza AVC. Obindana ofola beteka poison bato bayina ye. Nake Dubai mpo na ozonga mati akela leki na na matonge. Place leki na ngo afutelaka. Oyebi? Oyo akeko bana bapesa ba fausse information wana. Kikolela pa leki na ye akenda koluka nini? Ebembe no nyama imbecile zoba zoba kizengi. Dubai yango ekabola yo kota ekisi na cité pungu boke poto ti ofina baninga oliyiba baninga makolo. Yo banda kisi yo kutu na kati Afrique ti okota bandaka nganga na ba farade. Biloko bazulu bakota yo kota yo pona kisi eza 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 je mokiti. Te fi ya moyibi ndumba sakai mosa ba security nyonso mana na yeso verite oza sœur na nga naoloba no verite nazalaka danseuse na kutu tonto edite toleka na bemission na chaîne na yo mwana wana obengo mana mana rival na yo na ndenge aje te maître na bino azalaka na ye à l'époque Nathan na ye wana ta mokie boye okuta na tvs 1 mana réserve toi avec cette fille là c'est une fille mordante aza yaya 40 ans aza makasi na mosinzo ye abikisaka te abikisa mibala baninga te alia occccc oyeba te oyo nayebisi yo vete devant nyonso baoyokanga mbandano makasi nesi omonaka lokola bavante so ake wana basali yo bila eloko moko eh, akende kaka mpo basali sali akende apesi mpena mpo akende. Faut faire être attention ma chère. So otiki komba Ferre Gola te, yo ofingaka ba parents na nga, nga na ozalaka na orchestre na yo. Yo ofingaka Belinda po ofingi Jazz, esaka so mobali na nga te, yeba ngo lelo. Note toi bien. Na bo Jay ya oboya nga. Note toi bien. J'ai mon mari, elle s'appelle Jay. Na bo sukisa. Soki omoni ye, okobetela ngai mosinzo sans problème. Kwa baguka oyo olingaka. Po olingaka noka ba mike. Po yoza ya kanga to mko na nga. Ya 3 3 ans distance 3 ans. Yo aseri donc yo pena oza ya 83. Nga na 86, yo pena 83 pena kanga mobimba. So otiki ofingela nga Ferre Gola, otiki ofingela nga Mama Marie Makese, okipe makambo na bino, nga na otika kombo na yo. Aye pe tika bi ba nyonso bakotanga kombo mais yo te tika. Kasi nga na oza nasalaka pa Ferre, na otanga kombo na po ofinga patron na nga, yo oza nani? Toki madame onga na obanga etali nga te mafuta lipamboli nga mona na lipamboli makasi naza eleve na tambo atombola nga apesa nga davala na miso ya bato apesa nga grâce pe faveur na vie poto mpona bato bamona yango sika ke poto sika nakende bato bayi veraka poto bayaka mpona kosala baaffaire. Moi je débrouille, je cherche l'argent. So namoni ke c'est bon jour ya mosala nanga ke Ferre yale epesa passeport toke toke mosala asisi mosala nazongi kini mpo naza na kuna nake kuna mamita ya mamita dina aza wana na Belgique aoyamba nga beelenga aza wana bemami baza wana bapole fata fofana otambwisa nga partout na okota bazaka naza na bagola na partout batambwisa nga na poto na otamba tour efele bato baoyamba nga bamama moniki baoyamba nga mama zozo na Inde bokilo na nga tika na chateau rouge wana non ozala bienvenue parce que bayebi ke fille oyo aza c'est une fille bien. Nzambe ayokanga likolo atika ko jaloux na vie na nga te nayebaki ke bonheur eza bonheur na esengo na eza esengo na nga. Pourquoi diable akosi na kati no oyina moninga kaka mutu moninga afutela mwa ndako ya chambre asala kosi esala debe obeta moninga ke moninga atieli nga poison po ani yaya ozala nano na place na ngai na chaque eloko ya bongo moninga moko boye bova toswana na biso toyokana tofinga na biso tofingani na biso ya youtube toyokana tobongisa mais eloko moko boye ya monene bongo. Pourquoi bokomati na niveau bokenda nga na oyeba ndenge nini papa ya des rendu eleka na kati ya réseaux sociaux nga na koyeba ndenge nini na moninga na ye nga na oyeba ndenge ebisa ba chef adipana baninga bongo mosala na kati ya réseaux sociaux ekosilaka pe te lokwa sikoya na ngambu nalobi eh lokwa sikoya na ngambu ya président na nga lisusu mpona olakisa bato afingi Ferre trop nga na ye matanga fleur alaye pena fleur na nga bakola komeki fe toza te toyoko te te botikanga lela moninga na nga na peur de être cher. Ah. Bato bayebi nga bayebi ke Fivette alingaka bato nauta mpa na nga mpe na émission mpa nango boya na nga mpe na récompense mpo ya nini nga luka nalukaka lipamboli noke malédiction na vie so nga asala ye mabe na banda mabe na vie ya Jael o mokili eyoka nga lelo na girango nde natambola na motuka boye nasala accident na kufa so nga na calcule ata mabe na vie un jour mpo na ye nalingaka bolamu na ye olingaka nalingaka bolamu na ye c'est ça excusez-moi mpona outi voyage oye nazwi ndako na bon vent nazwi na lingwala nazwi boye na moyoke azotata bana eloko eza te yaya tovanda na biso. Ndako no eza ya nga. Ya yo eza ya nga. Ya nga eza ya yo. Yo mosusu esi te mosusu olingo kote okende. Atemisa atemisa nga une heure na balabala na pont wana ya Senu. Natemisa moto na ozela moninga kenda tokota ndako tokela. Auti makambo. Tokiti tokoti tokelala. Calcul ya nini? Touti na makambo ebele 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 ebele. Ale mbala moko mpo kuti YouTube efuli moninga mpo eza ndenge na ye façon d'être na ye. Baninga na ye ebele bayebi ke oyebaki te azalaka bongo. Ozwi nao te oza na potopoto na okomi na poto te oza na potopoto. Eh, estressaka yo mpe séparation na bino? Même pas. Même pas. Masi ozalaka oyebisa ngango bowuta na moninga bobimi boye ndesi nga na pa na yo ndako na bino so auti na bino so tosala nayebisa yango malili wana na moninga malamu teke biso biso ba camarade afanda pa na bino tosiska na ye te maso tosala libanda nga na ye malili oyo alinga amona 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 nga ndeni masi azalaka kopekisa nga bicamarade no oyo makambo tu bosalaka tout bosalaka ayaka obetela ngai bino ba camarade ya ndenge papa mama na nga oyo aboti nga keba na mwa mwasi oyo na nga bonga na pete mpo nalingaka bato na tous les jours mpo nini okobeta mabenda masolo oyo te ngai bikobetaka nga mona kuta jour apene suki na miroir abeta maso masolo azotonga nga mwa biso akotaleka bo mwana no bomona ndoki oyo Jael yo wana eloko ofinga nga toyebi yango très bien eza te ofinga nga biloko moko boye oyo moko imagine na ndenge olingi otelesi bien oti bafinga nga makambo ngo naoloba napesa nyonso badetail tout pesa nanu pesa na detail tout toye na lemba mpa biso lala na se lala na salon sumbala mpo na biso lala na kisi na biso sabo nga sala na vanda mpa bato te nakola bongo te so yo ti pa deo na biso ovanda pa olala ntina ndako ya deo na biso otambola na motuka me tala bilamba na kati ya motuka ndako olala eza te na otambola na butu ah toyeka pa deo tosala nini tolala nga na bafada na salon pa deo oza beni ta yo soki poto oza beni o beni te we mama oyo ofinga sexe naza liputa na longola pesa olata ngai yebi liputa nao yo oza na liputa Ovanda na moninga pena kuta pena voyage matadi ya pena bazwi mbala masangu safu na kati ya valise ezo pole na kati ya valise abwaki po biloko oyoki nango okebombela yango nini na kati mpo biso totekaka totokaka biloko na basani totyelaka bato te yaya balambi bapesi liputa mama biso na nzoto yo oza age ya bo yo oza ya mbongo ya bokola nga Yo oza mbongo maboko na nga mwasi munene bo. Yo na mobali nini nga na sina envie na vie na ngai aza mutakala no nini yesa bato na mutakala mabe na sumba na pangusa niete. Yesa bango na sukola minu na pasi loba bango te. Pona te boza kitoko tala bila longi lobi nga na kitoko alo kwa joli bébé alo kwa mongole ta mutu ta mabundi tala zolo kwa mikata toni mafuta. Omitala ba baza belle fille. Otomoni deux zolo okomi lokola ndoki lokola ko envier nga deux zolo mofinga ba personne ebele ba personne ebele mais okoma deux personnes na zolo ndeni complexe. Olala na te olala na page na yo olamukaka na page na yo. Nazala na ngo te besoin téléphone na nga beta. Jota dalo pesa nga. Non ça va loba. Te ezo beta lakisa batu. Na bloka page na azala na ngo te. Apesa nga faux compte te. Atala makambo ne te. So batindeli nga video na tenga na répondre ye te. Keba pe na kombo ya Ferre Gola. Keba na kombo ya Shetani. Keba na kombo ya Bagola. Keba, keba na kombo ya Jet Set. So otiki kombo ya Ferre Gola te na okota na kota na okotela ba parti. Wanda meme na poto na mawa. Ba tiko bana parce que amande baza na baolio na futata molai. Babi ko afana na bango te. Na bete tola ya mano pamba. Ende la swana awa swana sanga. Mwasi oyo yesu na yesu likambo ya noyo ya madinga. Parce que pourtant na comprendre que ah mwana oyo makambo ayebi yango wapi. Keba. Batela pe ovandi na mawa wana balongoli pota menopause na ya ya kozanga ata 50 francs ata même ta oh ata go yo yebi te apesa ata go passe na na aéroport anji na mbongo na ebemba jalouse ebembe na bino nyonso obenga nga jalouse bibembe na bino tout sauf rien alongoli mutu te na yo moko na kati ntango na boti na nzela ekobo mwa moko aza na sans pudeur bamama na biso oyo ofinga oyo babokola yo bango nde baopesaka mabolongo mpa nzambe donc oyo ezala na kaka eya bakarma yango ozozwa le karma existe recevoir ça oboya yango mpo yo bina quartier latin nini ya Koffi Olomide oyo wapi yo sala wi mwana quartier latin obeli mutu ayi ba fiche de paie ne faut abimisa yango parce que Koffi apesa ye mbongo na ye afundi faut asamba na poto liboma eza pasi ma chère wana visa moko bapesi wana visa wana ata eza ya 10 ans okende yango nini hôpital ozwela yango ata traitement ozwela yango nini mokanda osala ya visa de travail kende zonga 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 Kinshasa keba na cité verte olaka ndeko na poto na ayambi yo olaka na salon de coiffure bozofina lokola basati na ndako ovanda na valise na bilamba na vanda chambre na ngai yango oyo kutu bavandisi wana baya na poto bazwi yo te poani mwa libabe. Oke poto mo ya sans impact. Baninga tu basilami kimia mais yo elombe sese de kolanda donc yo nde elombe pene FBT ngai na koloba tina suka. Baninga tu basilami na kitoko. Bavandi nie. Mais yo te na matama minene kuta silami ya Alexia silami mais yo nde elombe. Ta zolo elongi mabe. Eh, acha wewe na mpanzi. Yo keba ozaka eloko te wana loyenga te fo yebi ngai be na bordel plus que yo. Oyebi ngai be na nyama plus que yo. Ero na madame kuche force tranquille ya mboka. Eh, tu as luka mbona ndenge liboma. Na tu dois so biso valaka 5000 dollars. Oh Yesu. Na okende ngo pe lisusu. Mutai to ke oh tika tuna sisi mata masa ngo ayebisa. Ke fait même bako somba ba bijoux pena ye nango pena koteka. Yo ozo somba bijoux na vitrine yo. Oyebi na somba ata or ange na tia na kingo. Oyebi yo. Ti jalouse muta keto nyama mwasa sakai nyama sala kinba sakai. Fi afara de. Moto mosinzo akala ya 83. Merci Ana kamano te kebeza pe mbaso ana pe niveau mobali moko linga nga za te yo. La ma Newman te. La ma kisa na bota na chérie bote. Na bota na kisa Newman te. Na la mwasa Roger Ngandu te. Ingrate na ma fille mo bazo bazo zoba zoba kizengi mwana libabe yaka na ozelo. Na biso mambo ya mano. Mana, batika babengo mana. Rival no mbanda no makasi. Na pena jalouse na ndimi naza yango mpenza sikoyo mpo na mwasi presidence ezoswanga mpo ekoma na pena jalouse na pena na keto na pena na rage ekoti nga pena finga finga ma Marie yo elombe nga pena elombe afereti yo elombe nga pena elombe wasi na kofi na betaka bato tata lina nga nde naza nga na atindo roi yo to amukusa otenge mokemba bota musa fi ya bien propre tato joto bombalo kwa lili wana mipena tokomi na tatouage mobali mobali pena mobali akozwa mwasi lokwa yo mobali banimero ya telefone na nango bapoto basala vie oza à l'aise na kini oza ata poto moko ata studio 50 dollars ata peso 20 dollars la pongi kitoko na kini afaze ya mitelengano obandi kaka bandeko site bati pasi ela poto obete yango na na poto poto yango ata poto nini e poto nini na poto kombo yango kombo nango nini poto yango Eh, yo, onga, onga, onga pene oyebi ke onga. Finga makambo ya solo ya solo ya solo. Kokosaka makambo te. Po mama na nga aza en vie. Yo mama na akufa kala. Mama na aza kindumba atikala na mokili apesa yo parce que yo mama nde aza bongo akosunga ye ya libala aza boti mwa lokwa yo. Alali na mbala yale batete baboti ya femme bâtard. Yo so totikali te totikana te nga totiki ko bafe egola te naza na yo so turo nakoza sila patron na bino yo nabombi yaka su na live za Voilà, merci. Biso c'est dur hein makambo na esenga fier vraiment na bino. Euh, na passe na message ah yebika benga na benga na leka awa poti mpo na nga kenda retard po fele ko apesa nga retard to ya su na chaîne na nga mpo na moi kobanga esili mpo ke poto ekili ekofeta su mbanga te ngozo makasi mpo ani paris tala echappe monene okambe elengo midiembika ata beti na sata na poto olekanga na spe jamais okokanga na nga na spe jamais donc envianga na nyonso yo bana babina yata kili tose lisoko ofinga nga nzoto tosali te mibali eza babima na bango na vie obima na bango oyo na mbela baninga sans pudeur oyo na mbela baninga oyoka ata mawa te oyo mobala moninga na nga oyo bamona moto na yo mpo na tv ti na youtube ebombi yo fille moko légère aboya mibali te e tama nsanga lukoki oyo ya 83 moko boye ngosanga na mwa moko baza mwana 86 ya 40 ans eloko se ekoli eboye ekei vana kutu silama na ngo asabuke yo yaka sunga na nzela awa kofinga libote likate tokende mabatize betise ndende etraumatisa bato oka na finga libote likape te lisope te kaboye yo mbiya bato babetise kofinga mpe mama mutu te tofinga na baverité mpo ezali fi asimba tika sia to fi agoute lese oyo oh. abi nanga na étoile yo na étoile yo na étoile te ana étoile ata mokie te se esila mpo te etelemeli yo miyo etelemeli yo na mandefu mpo te ekomeli yo nzudu ekomeli yo ngai elengi ya poto eza bima tambola ke tour eiffel ke zara ke hm tambola partout bamona bayamba mpo bafani na bino sikoyo yo oza kati ya prison oke wapi Kofi ayebi yo. Osali ba jana mokolo nini? Kofi olati makasi boye, moto ya liboso na vie okutana na misa ezaka Kofi Olomide. Si, si. Ya 83. Merci Jonathan Dario, na ndenge ozwi image na biso. Message okobakisa nini na makambo oyo? Na atika kombo ya Ferre Gola. Atika mm. manque Ferre, na pe na otika bango. Nga tant que je suis chez Ferre Gola, na otika te. Ofingi Ferre Gola, na ondima yabi ma jalouse. Donc bozela biso na Arena déjà, kala mingi kaka Arena. Donc tozoya kobeta, kokorge biki rouge, azoya le padre, bagolo, bagolo to bacalculateur nyonso, on est ensemble, les abakoki nyonso. Madame Gucci aza ngai yo mpe na force tranquille ya mboka. Vet Mayamba Gola, nga mwana Ferre Gola ya motema ko. Vet Gola. Ouais, maka bongo ya badavina, ya Mathias, ya bango nyonso. Voilà, merci à nos téléspectateurs qui nous suivent, qui nous suivent, qui nous suivent à qui nous ce moment. Suivent, ouais. Suivre, hein. Nous suivre à ce moment, qui nous regardent à ce moment. Qui nous Merci regardent. na baye bonso bolinga Kevin Pandalekechu, FBT partout le monde entier. FBT eza ya bino, eza ya biso. Bokonzi kotala biso toujours na kati ya Congo Liziba TV. Mingi mingi na bapartenaire Mama Zozo na Inde, Fred Mayamba, Mama Zozo na Inde. Mama Zozo, mama Boboto, mama motema malamu. Mingi bovote Fatshi Béton, hein, numéro 20 nde makambo. Toujours. Tovote Fatshi Béton, mwana mboka, tovote, tombola kita na biso ya Congo. Topesa so deuxième mandat, topesa so chance ya kosala, parce que asali, ezomonana. Mo mama ye monde ekoma okende, ezobonga, tomona banzela. Donc topesa so chance deuxième tour, asala mpona bana mboka, parce que na souci ya Congo. Bah tovote oui. numéro 20, toujours Fatshi Béton. Voilà, merci balobi toza wana mpona kosepelisa bino. Bientôt là, si Dieu le veut, tokozala na Dubaï, Dubaï, Chine, Chine, Turquie. Grâce à bapartenaire na biso aussi que FBT misala nde. On est là, y a pas de souci. Nzambe akosalaka na ndenge na ye, misala kosala. Akosala. Bocontinue kotala biso na Congo Liziba TV. TV. Toza wana. Merci na yo, Fete Maya, mama Je t'en Gucci. prie. Bosila mwa moke. Eh, soki osilami nga kaka kombo affaire egolo esila. Botika mwa moke. Nanga kombo asheta esila kaka. Botika. Botika kaka papa na nga kimia kaka, na osenga so atika kombo affaire egolo na monoko na ye. Ah, nga mpe natiki. Merci, tomoni mbala nsima, Jonathan. Merci. Dayo, bisous. Aïe. Bye.